bandeko bana na nzambe mbote na bino ndenge nalobaka mikolo nyonso topamboli bino nyonso na kombo na Yesu Kristo. Lelo tozwi lisusu libaku kitoko nzambe asali biso ngolu tosutuki biso nyonso na mokili mobimba mpona baoyo bazali na bomoi tolamuki lisusu puisque boyebi ke na ntango oyo tokomi kolamuka ekomi likambo ya monene, kolamuka ekomi likambo ya kotanga bato ebele baza kolamuka lisusu te, me na ngolu na nzambe ngai na yo tolamuki nde yango esengeli na biso kozala reconnaissant esika ya le Dieu créateur de l'univers, le tout-puissant Seigneur Jésus-Christ. Yango moni bino bandeko na ngai bana na nzambe o bozali kolanda biso na mokili mobimba na bisika ndenge na ndenge na sepelaki lisusu na kotanga kombo ya baoyo bazali véritablement à la page kolanda pe kopesa biso quand même mwa ba makambo mosusu po te toka kolendisa baninga lokola couple na biso monkoka Bernard kozwa lisusu mama Zizi na Suède kolandisama lisusu na bandeko oyo bazali na Ituri, bandeko bazali na Bukangalonzo, bandeko oyo babengi biso expressement na Italie, nde tozali vraiment koyebisa bino ke tosepeli mingi na exhortation mpe makambo na bino. Awa na pamboli ba famille nyonso ya Église évangélique de Peniel, bana na biso ya molimo, ba mama ba papa, ba mama ya lundi, ba mama ya jeudi, ba mama ya intercession mpe ya social, na pamboli corps mobimba ya basali na nzambe depuis coordination, ba chante batu nyonso bisika bozali, équipe na ngai ya monene ya mobile, ya reportage, les héros dans l'ombre, o bozali awa mpona kobosana te basali na nzambe kolanda lisusu famille Mankoni oyo bazolanda biso depuis pasteur Roger bato nyonso napesi bino nyonso mbote na kombo na Yesu mpe napamboli bino nyonso na kombo na Yesu. Nasengi na bino bofungola matoi lisusu lelo tokomi na baphase ya prédication tobandi kokota mpenza sikoyo kolanda ndenge tolobaka na lingomba mpe tosala boyebi ke mikolo elekaki na se na exhortaki biso na thème moko elobaki je refuse de souffrir. Lelo nazali kozongela yango mpe mwana na nzambe nyonso esika ozali na mokili awa na Congo na Afrique bapenelien mpe bainvite bandeko na biso nyonso na mama Fifi aza kolanda sikoyo esika azali na bana bolanda malamu mpe botia likambo na mtema na bino. Je refuse de souffrir. Tango ye na planète Terre na mokilo nzambe apesi biso, c'est vrai tozali na mokilo malamu ezali pasi mpe ezali, mais to remarke bandeko ebele na kati na mokili baza kondima na bango souffrance kaka na pamba boye na bopete nyonso. Pourtant, mon tout temps, vous allez en amokili à bateau, tu n'es pas là par hasard. Vous allez par hasard, tu es en amokili. Tellement que Nzambe a yeba yon a préscience. Préscience est là qui si ma kanisi yebandeli ya Nzambe pour la vie tu na likamomo ko songo. Plan ya Nzambe ya liboso pour na yon moto ezala kinini. Na préscience Nzambe ayebaki ke yo ntango koya na mokili oyo okozala boye, okozala mosala boye, okozala boye, okomema boye, okokoma boye, okozala boye. Nzambe abongisaka nyonso selon son dessein, selon mabongisi na ye ya bolingo, selon sa prédestination ndenge akatela yango bande na mokili. Mais yo moto ntango ye na mokili okutani mpe na bitumba ya ndenge na ndenge, bafamille na biso eza mpe na makambo na yango nsima oyo eza kobundisa biso, ba relation na biso, kotambola na biso, masumu na biso, mabe na biso, pe ba tuyamite mabe, pe diable ye moko azali wana kobulisa ba oyo bazali na projet pe badana bilaka kitoko ya bonzambe. Yango moni makambo ekomi ebele, bato mosusu bandimi souffrance elata nzoto etika na bomoi na bango.
mais mon Christ il y a solo et Seigneur il va persévérer jusqu'à la fin ko yikampi ko kino na suka ko beta mutu obunda bitumba oboya ko souffrir na mabele oyo yaki ceux qui voyagent terrestre oyo yaki ozalika na souffrance mikolo nyonso souffrance mikolo nyonso bitumba mikolo nyonso kolela mikolo nyonso kosimba mutu mikolo nyonso mai na miso mokili yango yaki ezali ya ndenge yango mokristo malgré tokomi na période oyo mokili ekomi kokangama monde entier ningana économie nyonso kokweya ya bato nyonso bana na grande puissance puisque boli président américain alobi malamu ke na mikolo koya tokokoma na époque mpe na période moko plus difficile oyo amérique etika kokutana yango te par rapport même na baguerre na bango mpo na badépense oyo bakosala même france bazodéclare bongo biso bapouvoir oyo ya mike oyo banda toboti 50 ans ya indépendance 54 ans 50 tozaka na kati ya kolela mpe mpasi mikolo nyonso mpe ezobakisaka même bato bazokamba lelo bayebi esika bakokenda na biso te mpe bazokomprendre na bango eloko te sikoyo soki biso tokondima kaka souffrance tokangi munoko tokosuka wana tala pourquoi mokristo ya solo il faut azala na kati na kondima na nguya na maloba oyo ezali kobima na kati na mokanda na nzambe na biblia oyo nkolo yesu ngai nalobi adonai shama l'éternel qui est présent jésus-christ de nazareth apesi na bomoi na biso il faut na ntango moko boye na mokili ozwa badécision importante na ntango moko na mokili ozwa baengagement moko sérieux oyo ekopermettre yo obima na kati na souffrance ya maladie il faut tala au maximum potentiel mayele na yo otala kobima na souffrance ya maladie ndenge souffrance ya nzala okomona tokotanga rapidement bapasteur na 2 Rois 7 ndenge bana moko ya mibali minei bazalaki na maladie ya maba bato babwaki bango na kosenga totanga texte wana po tobanda deja kokende mpenza na lombango po awa ezali télévision ezali course ya l'air na kotanga texte wana na 2 Rois chapitre 7 ndeko akopesa ngai baverset na lombango nazotanga na nani rapidement pasteur Romain 2 Rois chapitre 7 verset combien? Les autres bandana verset 1er tina 11 les réalités. Élisée dit Elija alobi écoute la parole de l'Éternel. Yoka malobana Yahweh. Ainsi parle l'Éternel. Boyende elobi Yahweh. Demain, lobi à cette heure, nangonga oyo on aura une mesure de fleur de farine pour un cycle et 2 mesures d'orge pour un cycle. Tokozwa ba mesure mibale ya fleur pona motango ya ba mesure mibale. Et la sauté pour la Okimambango, dans verset 3. Il y avait à l'entrée de la porte 4 lépreux qui se dit l'un à l'autre. Quoi? Nini? Resterons-nous ici jusqu'à ce que nous mourions? Si nous songeons à entrer dans la ville, la famine est dans la ville. Et nous y mourrons. Et si nous restons ici, nous mourrons également. Allons jeter dans les camps des Syriens. Et s'ils nous laissent vivre, nous vivrons. Et s'ils nous font mourir, nous mourrons. Ils partirent donc au crépuscule pour se rendre au camp des Syriens. Lorsqu'il fut arrivé à l'entrée du camp des Syriens, voici, il n'y avait personne. Le Seigneur avait fait entendre dans les camps des Syriens un bruit de chars, un bruit de chevaux, le bruit d'une grande armée. S'ils étaient dit l'un l'autre, voici le roi d'Israël a pris à son solde contre nous le roi des Étiens.
Et les rois des Égyptiens pour venir nous attaquer. Et ils se levèrent et prirent la fuite au crépuscule, abandonnant leurs tentes, leurs chevaux, et s'enfuirent pour sauver leur vie. Alléluia. Amen. Amen, amen. Boyibi basirien bazalaki bana mibali oyo bandeko topesi ya ba 4 lépreux bana mibali oyo bazalaki na maladie ya maba. Maladie ya maba na mboka d'Israël depuis 4000 ans passés ezalaki maladie osoki ozali na yango bakobimiso bakobwaka ona libanda ya mboka okovanda na bato place moko te. Mais bana mibali autant ba remarquer que nzali ezali na kati na ville bato baza kobomana kotumisa mabiloko komi matita même bakonzi bango bakomi na impaste bazo beloko ni bakosala te. Bango siko batali état malade na bango babi na temps oyo il faut toujours une décision importante na bomo na biso puisque il faut toboya ko souffrir na mokili malgré tout na maladie na biso malgré makona biso ni sapeza ko kata malgré maladie ya maba ezali ko sala ke babwaka biso ba ko considérer biso lisusu te tozali biso bato na kati na société tozali na tina te mais biso toyebi ke tozali na tina. Bango moko baza koyeba ke malgré bato babiki baza lisu na tina te bango moko na conscience na bango na subconscience na bango bayebi ke baza na tina eza lokola naza koloba na yo ndeko mwasi to mobali lelo bato ebele na mokili bazomona yo koza na tina te bazotala tanto ndako ezali te tanto mbongo kofuta ndako ezali te même bayere no akomomona oza na tina na période oyo tanto mpe kolia ezali pasi tanto mpe nzoto eza kotumisa bazomona pe tanto lelo nano obimi na ndako ya famille to ozaka na ndako ya bapara na yo tanto lelo oyo oza na mosala te tanto lelo ozwa nani kobota te bato bazobota baza pemene okolekisa bana nzinga kosimba bana kobwaka bajeton bakomi komona yo ntina te babele famille mpe bakomi komona yo ntina te mpo lelo oyo mokili ezalaka kaka elingaka bato ya malamu mpe basalaka bolamu soki lelo oyo nano osungi motu to nini te bato mosusu bakreaka baproblème. Pasteur Jean-Paul Makoni alingi koyebisa yo lelo ke yo ozali na valeur na miso na Nzambe ozali na tina na miso na Nzambe malgré bapasi na yo il faut boya souffrance zwa décision ya koboya ko souffrir ezali possible avec Jésus-Christ soko okangami na Yesu-Christ na ndenge ya solo Yesu akocréer miracle na ye akocréer makambo ya minene na bomoi na yo ndenge basirien bandeko na biso ba 4 lépreux bazalaki batali ke souffrance ekomi makasi babiso tovandi kaka na kati na mboka awa tokokufa na nzala et puis bakobenga na biso soki mpe tobi tobima tokende ekoyindela biso bazwi décision kati na mitema bango babi non il faut tokende tobima esika tokokende so tokufa so tobika biso moko bazali kaka kondima na bango bana mibali batamboli nakobima na bango kaka nakokende na ngambo ya ka ya banguna na bango babi miracle na Nzambe esalemi puisque Nzambe alingaka bato baza bacouragé le royaume de Dieu appartient aux courageux bato baboyi souffrance Nzambe mpe akordonaka makambo na bango asungaka bango aleisaka bango akreaka makambo mosusu oyo ezalaki te ezala azali Nzambe oyo l'invisible akokomisa yango visible l'impossible akokomisa yango possible akamati bana mibali wana ntango bango baza kotambola bazokenda ngambo ya kamba ya Syria makolo ya manzaka to misapi ya kokatana mais banga na ngambo ya banguna babandi koyoka lokola babruit ya bachar babruit ya bachevaux ya bampundu ya minene eza koya banguna oyo ya Israel basekraki bango mbula na mbula basali nini bapakati mbangu bakimi tango bango bakimi bandeko baye kokoma na camp bakuti biloko nyonso ya luxe oyo basirien bayaka nango bitumba oyo arme na bango na période oyo bazokolia kitoko bazokolia na guerre na biloko nyonso ya kokoka mpo bazalaki très fier babandi kolokota bilamba balokota banyama balokota biloko ya kolia bavandi batali babino malgré bato na biso bazalaki na motema mabe bayebaki ke bakosunga biso te bakoboma biso mpo ndenge ezalaka soki toza na malade ya lepre bakobwaka biso so totiki kaka boye tokosala malamu te. Il faut tout zonga, total isabango bolingo. Pour attendre la temps à passe, il faut total isamoninga bolingo. Et dans la base, nous sommes attendus à kimi mi baï là-bas. Et dans la base, nous sommes attendus à kimi basi. Et dans la base, nous sommes boy ba charge. Et dans la base, nous sommes pour la langage, ma ben attendre pour la passe. Fleuyo kaka oyeye. Mais yo ka fleuyo ezwa ki baninga basirien. Oyo ezwa ki baninga 4 lépreux. Donc ba boy qui souffrance, nzambe atia ki maboka sunga ki ba. Na tango opeso ki yo ozala bolingo na kati na foyer na famille yo bailleur yo responsable moko na pays bapesi yo mbongo po sala makambo oke kolia na
na tango même ba musu baza ko pesa bango basala même biloko eye pona médecine na musu baza ko bomba yango mais il faut ko la sabaninga bolingo pote bikama na nzambe ya nzambe za na posa ya bolingo biso poto boya souffrance to boya souffrance na maloba na biso to boya souffrance na action na biso bandeko syrien ba boya ki souffrance nzambe akamisa kibango et babikisi mboka mobimba tango mboka mobimba yoki baye kobeta bango lisolo malgré roi azali kobanga mpo na ntango baroi babanga makambo bomoni na ntango bakonzumi babandi kokima bazokima meme balabala meme nzela bakomi na ndako balembi babisuku bakomi kobela babandi koperfise bango pourquoi balembi kobanga na ndako kobanga liwa me ngai nayo tokobanga eloko te mpo nalobaki na bino tozaka na tribulation ya 10 jours mpe nalobaki na bino ne crains pas ce que tu vas souffrir oyo tozosouffrir banzala ya mike mike oyo ekoleka eloko moko ekotikala ezali te yango tokotanga mokanda na Jephté na juge 11 na ndeko moko ata ndeko sali soki azali totala mpona lere tokotanga biso nyonso ezali te totala mwana mobali moko na kombo na Jephté mwana mobali oyo anyokwamaki makasi me azalaki na nzambe na ye abotami na mwasi ya ndumba na kati na mboka ya Galade papa ne azalaki mogaladite akoki kobota na mwasi ya ndumba me lelo oyo ntango papa akufi bandeko ne bazwi ye na kati na kanda bayini ye babandi koloba na mabe kobenga na ye koshase babi yo ozali motu mabe mwana ya pamba obotami na mwasi ya ndumba mwana mobali na alembi souffrance wana alembi maloba mabe maloba ya kokauka comment je suis déçu à continuer à souffrir boyer je refuse de souffrir ne tout en rapidement le pasteur Sami pour te toquer nemba tout en juge 11 comme dans la première verset là ngana tanga yo o libre na romba minute ngo pe sili boluka ki prédication bon minute da moke to lo bakaka oyo nzambe atie libiso amen bande kurangai bana nzambe bozali kolanda ngai papa malu esiko ozali kolanda na Angola ozali misuka polele yoka likambo madame Jephté le Galadite était un vaillant héros. Jephté moto ya Galade azalaki elombe. Il était fils d'une femme prostituée. Azalaki mwana ya mobali ya mwasi ya ndumba. C'est Galade qui avait engendré Jephté. Azalaki ne Galade ye abotaki Jephté. La femme de Galade lui enfanta des fils. Mwasi ya Galade abotelaki ye bana mibali. Qui devenu grand. Oyo bakomi mikolo. Chassait Jephté. Babengani Jephté. Et lui dit. Pe balobi na ye. Tu n'hériteras pas dans la maison de notre père. Okosangola te na ndako ya tata. Tu es fils d'une autre femme. Et Jephté s'enfuit loin de ses frères. Et il habita dans le pays des Tob. Les gens de rien se rassemblèrent auprès de Jephté. Et il faisait avec lui des inscriptions. Quelques temps après, le fils d'Amon fit la guerre à Israël. Les anciens de Galade allèrent chercher Jephté au pays de Tob. Ils dirent à Jephté, viens, tu seras notre chef. Et nous combattons les fils d'Amon. Jephté répondit aux anciens de Galade, n'avez-vous pas eu de la haine pour moi? Et n'avez-vous pas chassé de la maison de mon père? Pourquoi venez-vous à moi maintenant que vous êtes dans la détresse? Les anciens de Galade dirent à Jephté, nous revenons à toi maintenant afin que tu marches avec nous, que tu combattes les fils d'Amon et que tu sois notre chef, celui de tous les habitants de Galade. Jephté répondit aux anciens de Galade, si vous me ramenez pour combattre les fils d'Amon et que l'Éternel les livre devant moi, je serai votre chef. Alléluia. Amen, amen. Boyoki mwa mobali yango ndenge napesaki bino deja lisolo Jephté oyo babwakaki mpo azalaki ya ndumba me lelo bazwi bitumba baye kozongela ye lisusu le même bateau babwakaki oyo nali biso bakoluka yo mokolo mosusu le même bateau baza komona opamba lelo mpo nani ozwi eloko boye te mpo nani osimi mbongo te nani mpo komona mboka boye te nani mpo ozwi boye te nani mpo bakopike bakrise mokolo bakomona wana élévation bakomona wana sommet bakomona wana qualité moko boye bokokutana bandeko mosusu okokutana amoni nzela ya mosala babombeli yo aza na kapasité ya kosunga babombeli yo amoni boye motema mabe akangi motema moya kosunga yo ezali te nde mokili ekomi meme na poto partout songisongi kotonga kobundana bato bazomona baninga pamba me ndeko yo ifo boya souffrance
zwa décision ko boya souffrance na vie na yo ko permettre te na diable atia misapne na miso na yo yo zala un héros lokola mwana mobali o Jephté lokola mwana mwasi o Esther ozo bunda nozo talo kanisi me oza koluka nzambe na yo okotia miso no maboko no kaka epai na nkolo Yesu miso ezala focaliser epai na nkolo Yesu il faut la focaliser vers l'essentiel otala eloko nini ezali essentiel na vie na yo bapromese no ezali nini boya souffrance talela nzambe na yo fongola motema Jephté aboyaki souffrance mais lobi ntango azwi décision kokende kondima kosouffrir esika azalaki kuna nzambe ake kotombola ye na baexclusion na ye na makambo abandaki kosala mpo moyen toloba nyonso te nzambe akamwisi ye aye kozonga na mboka ya bandeko wana moto babengaki eloko ya pamba aye kokóma chef ya bato nayebisi yo ke ntango ozoboya souffrance okangami na Yesu Kristo oyo aza libanga na talo na libango ya solo la pierre angulaire otaleli Yesu osimbi ekulusu na ye okoti na basacrement na ye obandi koluka nzambe na bomoi na oyambi lokola mokonzi mpe mobikisi na yo kaka Yesu wana lisusu na bomoi na yo okomisi ye nzambe mpe mobikisi na yo obandi kofukama na se na ekulusu na yo kolanda liloba na ye okangami na basaleli na ye oyo nzambe atinda mpe koyoka bisakolo nzambe aza kopesa okozala moto mosusu okokoma chef okoma mokonzi okozwa bénédiction mpe mapamboli nyonso oyo nzambe alaka na bomoi na yo soko moni mwana mobali mosusu na kati na Bible Naaman na mboka ya bapaya na mboka na bango azwi pasi ayeti na mboka na Israël aye kobundana ti mpo batindi akende kosokola nzoto na ye na ebale 7 fois abanda kosala neti amemere aboya mais ntango amoni ke souffrance oyo il faut kaka natika yango souffrance il faut kaka naboya yango Naaman atalaki kichef ne kipete na ye te ya kigénéral ake komibwaka na mai 7 fois et na 7e tour abimi akomi lokola mwana moke il faut boboya souffrance na vie na bino lisolo mosusu tonge kotanga wana ezali na kaka na 2 rois na chapitre nango kaka 5 okomona bato mosusu na ntango ya nzala baboyaki kokanga mitema na bango bake koluka nzambe nzambe akamisaki bango boyebi ke na esobe bana na nzambe ake koluka elongi na nzambe bakomi kuna nzala Yesu asalaki multiplication mpo Jésus ye moko azali parmi bato balingaka bato basofrir te asa ye na mokili mpo asikola bato asunga bato ntango amoni nzala ekoti asengaki oyo moke bazalaki na yango amultiplie yango mpe bato balie mpe ndambo ya biloko etikalaki yango nazolaka bino bana na nzambe bapenelien malgré fleur oyo ezali boya souffrance boya kondima yango kutu te zala na foi na yo zala na confiance na nzambe zala lisusu na eloko na yesu bino elike epai na nzambe ekokomela bino te souffrance wana ekoleka yo zala na esprit ya bavainqueur zala na amour ya parole de Dieu zala na confiance na Yesu Kristo miracle na ye ekolanda yo ozanga bokana na mboka ozali miracle ekolanda yo ozanga libala nzambe akokamwisa yo bato babalaka ntina batemps nyonso nzambe azali nzambe ya badimension moko oyo moto ya mokili akokoka te nazosenga na bino bana na nzambe oyo bozali kolanda biso na mosika botala lisusu likambo oyo eza kokomela bato na mokili fléau moko kaka ekangi mboka mobimba sikoyo soki mosusu ebakisani tokosuka wana il faut tozala na confiance kaka epai na Yesu oyo azali le seul guide mpe le seul créateur des cieux nani nasala neno priere na baoyo balesi babungisa kondima na bango oyo baza koyamba Yesu lisusu te to babungisa Yesu na mitema na bango nalingi lelo boyamba lisusu Yesu mpo soki Yesu yo oza na ye te akosunga o ndenge nini il faut oyamba ye yango nani nasala priere oyo kolo Yesu Kristo esika obana kiti na bokonzi otala milimu na bandeko oyo bandimi koyamba yo lelo lokola mokonzi mpe mobikisi na bango kota na bomoi na bango zala mokonzi mpe mobikisi na bango bongola makambo na bango ya pasi ekoma bisengo souffrance na bango ekoma bénédiction bazala bato bakokangama na yo bomoi na bango mobimba mpe basalela yo bomoi na bango mobimba mpe lokola bandimi yo lelo lokola mokonzi mpe mobikisi na bango oumela mpo na kokamwisa reste ya bomoi na bango na mokili na kombo na Yesu mpe nalingi kosambela mpo na bandeko nyonso basi bazwaki deja mitema na bango bafungoli yango mpo na makambo tobandaki koloba na émission na biso ya chaque parcelle ya église oyo baza na badécision na monde entier na mboka na biso na libanda mpe na kati na intérieur mpe baoyo toza na bango na baéglise nazosenga na bino kolo Yesu Kristo ayamba losambo oyo
mpe akitisa nkembo na likolo na bino bofungwama na bino ebele na bozwi mpe na makoki mpe bozwa multiplication otala maboko na ngai kati na bondeli tata esika ovandi na kiti na bokonzi pambola mwana mwasi oyo to mobali oyo ndeko oyo na couple oyo na bana biso babali mibali oyo bayebaki biso te bana na biso ya mibali oyo babali basi oyo bayebaki biso te bamama bapapa na biso na bandeko bamona biso na miso te baoyo bayebi biso na oyo bayebaki biso te na moto nyonso ya motema malamu na mokili oyo akolanda biso na bilili oyo nguya na nkolo Yesu Kristo ebomba ye bazala baintouchable invisible inébranlable devant tout obstacle pe problème nyonso ya bitumba ya famille na bo papa to bo mama na biso na kombo na Yesu Kristo bo vive bénédiction moko miracle pe ba grâce multipliée ba faveur multipliée na biskanso bino bozali na bandako na ba famille mutu nyonso ya botami na mwasi oyo akoluka kokweyisa yo ye akokweya liboso na yo na kombo na Yesu oyo akoluka kobundisa kobomba mpe kotonga to kopanza kobebisa ye ba armée ya nkolo Yesu no ebatela ba ministère ya Peniel ba ange na bakokweyisa ye mpe bakolongola ye na kati na circulation bozala béni bofungwama bovivre vie moko ya bénédiction miracle bozala vie moko facile souffrance moko te evanda te umela na ndako na bino na bimisi ba souffrance milimo nyonso ya kokangama ya baloi établi ya bakondamnation oyo ezali koya bamaladi opportuniste bamaladi oyo ezali d'origine diabolique satanique démoniaque epima na bomoi na biso na bandako mpe na bafille na biso na bacouple na bafamille na biso na kombo na Yesu wolo oyo ezali wolo pala to ezali mbongo bosimba yango na badimension nyonso na mikolo nyonso mpe na ntango nyonso avant ke tolongwa na mokili oyo bolia mbuma na yango mpe bosala makambo totonga lingomba oyo ya mitema malamu basunga mosala eklezia na nzambe eke na liboso eloko nyonso oyo ekufaki na vino ekolamuka mpo esala makambo ya kitoko makambo nyonso ebebaki ekangamaki na fongoli yango bafere na yo baactivité baprojet nyonso ekozala opérationnel na nguya molimo centre na kombo na Yesu naza koloba makambo oyo avec pouvoir et alliance oyo nakelaki kosala na nzambe na zamba ya maluku oyo ezali cacheté par le feu par le souffle divin nzambe na lolenge ya baange no bazali présent baange no basoutenir bino partout esika mopepe na nzambe ezali kotambola lokumu ezonga epai na yo oyo nyonso tosambeli nde tolobi bongo merci Seigneur Jésus Christ po te oyo bandeko nyonso bazalaki kosunga biso na kati na mosala oyo bango mpe babuka mbuma na bango mpe bandeko nyonso oyo bakolanga biso na mokili bazwa esengo mpe kosepela mpo na lobi na bango na kombo na Yesu Kristo tolobi merci Seigneur Jésus Christ. Merci Seigneur Jésus Christ. Amen. Amen.